Ya Fally asala bongo te, basala bongo te quand même. Comprendre te, jusque là on comprendre kaka te makambo. Mibali batondaka na bango kaka te. Oyo esala. Moni balobaka mibali batonda te. Pourquoi balobaka bongo? Mobali ata abimi libanda, azongaka na ndako, aza ya yo, hein? Mara, ata mpona bongo te, mwana mwasi wana aza makambo mabe. Seke eza baje ya ye na mobali na ye. Koma ndenge nini telefone ya mobali na ye eke se retrouve na maboko na ye, babenga fille wana aya ntina kati ya ndako? Seke eza baje na bango na mobali wana. Yango mosusu eza baje, eza erreur ya biso mibali. Moni erreur ya biso ya mobali, mona kozala mosusu eke abosani telefone, comme mosusu mwa trop pressé, abosani, parce que bavivraka déjà, bavivre, parce que bavivraka te. Mais mosusu ke banga basola te mpo bavivraka déjà. Alors ke yango ke emoni eke esengi ke ye abosani telefone, mwasi ayebi ke atela na mbanda na nga azalaka na Kinshasa, ndenge baye Kinshasa, asali tu ke azwi ndenge. Non, eza telefone ya mobali na ye. Ezalaki boye, ye kaka nde ezala bayaka bacongé, baséjour na bango na kini na mobali na ye. Ye Michel wana, mobali esalinga fille wana Gladys. Yango wana. Babimaka na ye tututu. Ntango mwasi azongaki mpona se faire soigner, akendaki kozwa soin médicaux. So esili, baye. Ntango azongi, eza telefone ya mobali na ye, eza normal akosima telefone ya mobali na ye, parce que babi mwasi bameta basangani bango mutu moko. Non, osima me okodema. Azwaki telefone ya mobali, atala boye, amoni baconversation entre mobali na ye na Gladys wana. Ntango amoni yango, ayebi soki abandi koutiliser na ndenge comme aosolola sikoyo fio, ndenge aosolola na mobali ye ya Gladys. Na mobali na ye. Voilà, ye Michel wana. Azosola na Gladys lokola baosola na mobali na ye. Baosola se message. Voilà, akomi kosola ne na WhatsApp ke boye boye, chéri ya boye, bakomi komeli mpe yaka na za besoin na boye. Mobali mpe ayebeli te ke mwasi azosolola na telefone wana. Biso ozalaki te, mais oyo toyebi ke mwasi na bande koutiliser telefone ya mobali na ye. Makuta, place wana namoni yango eza mabe. Mpo ani mobali ayeba te ndenge ke mwasi azosola na telefone na ye? Etanke soki azalaki na chambre minute, quand même mibali kutu balinga te telefone esa ata 2 secondes epa mwasi. Apesi mwasi wana asali baconversation, abengi Gladys, Gladys ayeti na ndako, bandi kotia mwana bato misapi, babandi kobeta ye. Mobali azalaki na Kasi yango likambo. Mpona ngai, soki ezalaki ngai, loba eza Gladys, soki ezalaki ngai, Okosala. naye napanza biloko nyonso ya ndako, atonga tobunda 3 contre 1, banda batika na sanga. Karine, s'il te plaît. Oh, yaya, tika. Oza Ye mwasi. natikeli bango, bango basi baa mibali te, bango baa mibali, baa basi. Nga naza ni contre ni pour. Problème na nga eza boye: Michel azwi mwana, batorturer ye. Est ce que asali mabe to asali malamu? Toloba. Asali mabe. To ya Michel. Oui, eloko liboso na ndenge basala torture wana eza mabe, bakokanga. Apesi akotisi ye misapi. Tala kaka, obengi, ayeti na ndako. Bakangi porte liboso. Eya violation, ato bandi kobeta ye. Bokotisi ye misapi, ekopesanga kandemeta mafuta. Ozo comprendre, ozo Yaya, tika kokunie kuta, eza problème te. Bafuli Gladys wana, mais le problème eza nini? Gladys azalaka mabe. Mpo nini akoki otikela basi mibale bakokoti misapi neti nga Karina? Est-ce nani mama mara? So mpona Michel asalaki mabe mpona mobali na ye, donc abundi mpona mobali na ye. Abundi mpona mobali na ye, abundi mpona mobali na ye, mais ezali kama abunda na Gladys te, ezali kama atuna mobali na ye, mpo Gladys aza Nzambe te ayeba libanga. Mobali wana nde aza ndumba, mobali wana nde aza mobali moko ya buzoba. Ngai Gladys oyo nazalaki, bandeko ya Gladys na ngai naporte bango plainte ntina poto kuna, eyaka mpe naofunda bango, nakota recours, bokokota ndeko na misala na ye. Gladys azalaki ata mbata opesa moko, soki oza kata, ngai naza moko moko, naswe na libele, naswe na libele mpenza. Bino babetanga na mokongo, ngai nakangi ka moko. So ezalaki flat, na kopanza biloko nyonso ya flat wana, na pandi, na pandi. Mobali wana afuta, ata zoba akizengi venga na baka ya mama molandi mpa na bambi ozongi poto na nsima. Bino mibali nde bakoluka biso mpe. Siko mpona yo, yo moni yango asali malamu mpe asali mabe nde Michel azwi fi wana, basali video, longola bilamba, alongoli, bazwi ceinture, bandi kobeta. Batie video, longola bilamba na longoli, papa, bino mibali. Eza kobanga, kasi eza kobanga. Kobanga, bango baza misato, aza ye moko. Asanzaka nini? Asumbaka makila, asalaka ndenge na abanga te. Ntango bitumba ezali, babia, ntango bitumba ezali, luka ata bazoboma, okanga moko moko wana. Wana nde bandeko na ye to bamona azwi choc ya makasi, aotika. Yo mpe oza moko osalela bongo mobala motu ozobimaka na ye, alape basali oyo je babengi. Mobala motu azalaka te, mwasi ya motu nde azalaka. Osomona mobala motu azala ebala maa makambo, mobala motu azalaka. Sikoyo mpona yo, Jesi? Mama Mara, moni nani, la fille en question asali nde topa mabe. Question ki mobali aza ya ye, bakosa acte oyo asali wana te. Moni ndenge abengaki ye, mwasi oyo arespectaka, aza ya kilo, akovandisa ye, atalisi ye, meki asali torture oyo asali wana, etoki nango na ndenge ya Wana olobi bien. Tu vois? Sikoyo papa, aza na droit ya koloba mobali aza ya ye. Yo na kati ya chambre okoki kobima ta te, osala. Soki mobali azalaki na kati ya chambre. Mobali na kati ya chambre, oui. Soki azalaki na kati ya chambre, soki ezalaki ya mosusu, mwa eza na mwa To bakelaki jeu na bango mibale. Soit mwasi michel yango, mobali ye nde asalela bongo. Soki telefone nanga mpa na ye, nasimbisi ye, nakotika te eza ata 30 minutes te, nazwa eza telefone nanga, c'est mon téléphone portable. Mais ntango ke atikeli mwasi na ye, mpo ayebi ke aza mwasi na ye, atikeli ye yango, c'est que mwasi mpe ayebaki ke déjà naza na mbanda nanga, azala na Kinshasa. Apres na bino mpe bafille ya Kinshasa, bolingi lokoso. Lokoso, mibali ya poto mpe ndumba, po basi na bango baosatisfaire. Kolinga. Ye nani, mwana? Tozosolola. Gladys aza célibataire, ana droit olinga mibali nyonso, olinga ti nkonza bapambola bali, aza célibataire. Mais yo oza homme marié. Balingaki epona. Oh, alingi homme marié mpo ayebika koede. Ye alingaki Gladys, ayebisaki aza mwasi na ye ya bala, c'est ça l'important. Toyeba te place. Kote wana tokolo. Est ce ayebisakaki aza na mwasi na ye na bana tu? Toyebi. Soki alobaki na ye, peut-être akoloba ndenge ana aza na mwasi, nazalaki na poto awa. Po mobali ndenge aza wana, aza na droit kolinga basi mille ndenge alingi. C'est ça, yango Mais wana. mwasi te. Yango wana mwasi akosala. Michel asali mabe. Papa. Ti asali mabe te. Asali mabe te. Asali mabe te. Adefendre mobali. Asali mabe te. Abetaki Gladys, azonga botika na nga na posa na estomac ezomata, mafuta emata na biboye. Gladys, ntango babetaki ye, avant bango bazwa avion, balalaki ti mpona nini Gladys akende kobenga bandeko na ye te? Kobanga, aza ndoki. Omoni, kobanga ememi ye na mabe, ebebisi réputation na ye. Magenga namoni na ngango eza yango normal, parce que bapublier ye mpo bato bayebaki ye te, bayebi ye. Neti nga nayebaki ye te, nayebi ye, esali bien, ayebani. Mais aza mayele te, mbala nsima abandelaka te, zwa ata molai na mesa ka. Aobeta nde question ngo na baobeta. Abeta ndenge azali na palpite droit ya basi basi. Il a fallu ça. Basi oke bazalaka chaud ke mobali nanga oti kota ye, nakende na France, ekende kota ye kote okende. Par exemple, bongola yango azwa caméra, atiaki, asposaki wana, yo ye balolongola bilamba. Wana eza eloko mosusu. Yango eza bamarke. Sikoyo na yo tolobaka Jésus epekisi mabala ya kini na fi na bato ya poto. Non. Balingana. Non, kolingana kolinga, mais ota mpe nani ozolinga, oyo bolingaki, oyo wi abolinga. Yaya, kolobanga makambo otala nani azolinga te, tokutana na nzela leta. Kolinga eza eloko ya jete moi, parce que ntango yayaki abiki, balingana déjà, yango ayaki alaki bongo, atika sexy bongo, alaki sexy bongo. Ye ayebaki te. Bakutana na bango mbala nsima ye, mbala liboso ya Parce que voyage ya liboso bakutaki yango. Ya mibale aye, bakuta te mosu bito eza combien de voyage? Eza bolingo. Mwasi wana kuna nde amoni ke kote na ye eza na faillite, bolingo ezoya kote, akomi kocontrôler batelefone ya mobali, azwi nini wana. Bayelakisiki aza souci na ye. Aza souci na ye te, oui. Mobali sika elongo na okatanga na mobali mpo yo olai na kati ya chambre, seke eza bagene, abangaki mwasi na poto, abotole mikanda. Parce que ya vrai, ya réalité, mo azalaki na chambre. Siko toyeba me mpo telefone ya mobali abimaki, atiki telefone, babenge ndeni mpo aza mwana poto, abima sans telefone na ndeni mpo azonga, aya olala na ndako ne madame ti à la maison, place nakendeki boye, ubi akendaki cope, cope wana osala ngo na maboko na makolo. Kasi yango. Kaka ngo na telefone. Nalobi eza. Nafingi ye, nafingi, omoni eza YouTube. Nanga nafingi mabe mobali. Bino basi bolingi nde lokoso. Omoni mwasi na nzela, tolingi mpe. Lokoso eza te. Naza na ngambu na ye te, naza ngambu ya motu te. Okokuta mpena mwasi moko boye na nzela. Olingi, osepeli. Olingani, osepeli na ye. Est ce que lelongi bakomiki aza femme mariée? Bakomi te, mais soki nayebi ke par exemple nana mwasi nanga otani voyage, toyeni toza loge quelque part, mais nayebi te ke ozwa mwasi mosusu mpona oyiba ndenge nini. Mais soki tangi nasala bavanti Neti na nga. Na ba feki sasa balingi lokoso nasala bavanti. Kanda lokoso seke bandeko no mutu baba lokoso. Bana. Bato baba lokoso te, eza bolingo. Sikoyo. Babi mobali alingaka basi ata 4 5. Oyebi, me mwasi alingaka mobali moko, kofinga bafi ba lokoso te. Aza Neti lokoso. nga boye na célibataire, Aza lokoso. te, non, non, boyo. Aza lokoso epa ayaki Non, ntango aza ayebi ke lokoso. ayebi ke ayebi ke basimba ye, Papa, excusez nga, tika. ayebi ke basilisa Tika. bapesi 20 $. 20 $ te. Modèle ya mwa mwasi wana kwa C'est bon. ndenge aza te, babeta te, amosi. Mame. Mobali auti poto, seke asalelaka ye. Elobi. Aza mobali eta teni ayaki nango, aye na teni ya bitumba, ayebi ke mobali na ngai ye na séduit ye po Kasi yango wana kapemi ka 20 $ na aza 20 $, yo pesanga 20 $ po nde alati teni, alati robe wana kana ni papa ata azali simple kabelo na kutu 20 $ te. Papa, eza bolingo ezalaka aveugle. Ntango likambo ekwei, kobenga mwa mwasi ya lokoso te. Ekwei, tobongisa, toyeba place mabe euti na place mabe ezali, tosangisa, toyeba ndenge ya kobongisa. Kofinga motu lokoso te. Mobali wana nde aza motema mabe, metteur de scène to eza mobali wana. Ye moto atiki telefone na mesa, alali na chambre, mwasi na ye azwi numero ya mwana wana, abenge na WhatsApp, aye. Ntango yo olali na chambre. Et puis ezalaki boye. Eh? Ntango ye mobali abei, mwasi azosala makambo, Biloko mobali wana. azalaki na Ah. chambre. Mobali nde moto abengaki ndeko ya mwasi. Abengaki Abi yaka mama. ya kotala makambo ndeko na azosala mwana bato awa. Ah. Nde balaka ye moto ayeki nde kodélivrer Gladys wana. Omoni ndenge ezalaki. Sikoyo ozoloba. Aye kodélivrer, nde baya kobimisa Gladys wana esi baceinture, avandeli ye, azwi makolo na ekemba, avandeli likolo na ye. Ebele ya ndako, mwa mwasi neti mwa mwasi atelemi. Mais oza mwana. Moni ndeko mobali. Ndeko mobali ayokela mwasi na ye. Ok, merci. Ayokela mwasi na ye. Nalobaki. Ndeko mobali ayokela mwasi na ye. Soki ayokela mwasi na ye, apa Fally alinga mwasi mwana bato. Ah, yes, akokoma santé. Alimi Ok, merci. Mais Yo obelaka bafia Kinshasa. Oboya fia kozo, balinga mpe mibali awa. Angola, Asie, partout. Alongwa na oyo, achange na oyo, alongwa na oyo, achange na oyo. Canada, ake Bruxelles, ake alongwa États-Unis, ake soki wapi. Te, azochange mibali na awa na kini. Azali na oyo, achange na oyo, alingi oyo. Yaya, omoni basi ya poto, omoni na mpona basi ya poto bakoma pio ya mibali na bango balingaka biso. Ye sikoyo lokola amonaki ke mobali na ye alingaka ye lisu te, akomaka ya Gladys. Seka mona déjà basuspect moko boye pa mobali na ye mpona Gladys wana. Yango alobi: nga voyage ya tour oyo nakotalelaka mobali na seke. Voyage yango mpe mobali yango banda okuta na Gladys ntango mosusu libanda, baconversation wana nde etikali na telefone. Nde ntango atali, amoni motema epeli moto. Oui, akoma pio mpo nango, akoma pio. So nazalaki ndeko ya Gladys na nga, nakoti mpenza nzete akamude na libolo na mpenza piu na pikoli yango. Aolobi soki yo. Soki nga azalaki ndeko na ye, ubi ayaki kaka na ndako, abengi oyo, asangi nga boye na ye, akotele kuna, lobaka mpo na yebi ete eza kaka lisolo. Toyoki basisi azoyoka bango abengani. Aza mayele te, abangaki ti ntango mosu abangi. Lokoso na ye. Moto ya ndako, mosusu alingaka moto, mosusu alingaka pesa moto. Natinga bana epela ya bongo. So nakokaki te, nabengi retour, naye na bandeko na nga kaka butu wana na flat wana, babimisa bino na flat wana. Nga mo nakoki te, nabengi ya nga pene intervention, baye po bino bosasinga misato. Biso sikoyo toyebisi, tosasane sikoyo babiloko ya flat wana ebeba. Yo mobali wana ovoyage. Yo Jesi, mpona yo oza contre fille wana Gladys, donc sepeli te fille wana. Nde basali ye. So ezali ndeko na mwasi. Ongasali. Non, koloba kosepela te, na condamne ye na d'autre part parce que lokoso ya oyo ke ye asali. Est ce que bolingo eza mpona lokoso? Mais kasi toloba nini? Bafia Kinshasa nde bakobolingaka, akolinga bolingo na intérêt, aolinga te ke alinga. Oyeke opesa intérêt eza te. Na osomba plante, yo olalanga, yo so opesi, olali nga, ozela nanu. Nzambe kutu na likolo asala biso mpo to adore, eza déjà intérêt. Alinga tofukamela ye, tofukamela nzambe mosusu te, ayekeko te. Sikoyo yo obenga bolingo lokoso mpo ani? Nga so olali nga, osomela nga plante. Nga so olali nga, osomela nga mafuta. Nga so olali nga, ofutela nga ndako. Nga so soki naza na mobali te, na otelema boye te. Olobi bien. Ah. Awa oyo aza mobali na yo, oyebi karselo dépense, c'est ça. Soki naza sikoyo mobali te, mobali ya moto aza te, mwasi ya motu nde azalaka. Oyebi te ke mwasi ya moto azali, mobali ya moto aza te. Mobali akolinga biso nde totelemi awa sisi asangisi biso ya na leki mama. Nga vraiment nde navandi ma boye. Yaya yaya vraiment ya alupo mba Ok, merci. Lisolo nga na nayaki nango. Balobi ke Karine abi te ye mpona ye alingaka bunda flat ya ndako wana elingaki epanzana. Bameli ya cuisine na nyonso enge esila banzoto. Ye alingaka banda na ndako kokufa na ye. Oh, tokufa na ye po deja lete koya. Bakokanga mobali wana, yo outi na mboka mopaya, soki Etats-Unis, so mboka nyonso, Canada, so wapi, oye komene trouble na Kinshasa. Mwana mwasi oyo Gladys ayebi yo te. Lokola akomi na kati ya flat, baflat eza ebele, ba A7 ezali, aye kaka, aye na wana mpo ayebi ye. Sikoyo ntango aye akutani likambo boseke, moto azwa charge wana eza mobali. Telefone eza ya nani? Ya mobali. Il faut bakanga bango. Mpo na ngai ayakangisa bango kaka butu wana bazaki avion jour wana, bazwaki avion na butu wana, bazwaki avion sita mosusu na ntongo bien 2 jours, mpo badémarche mpe ezalaki, fo basala nao démarche mpo basali makambo wana mpe babombi video, bake kopublier. Tala niveau sikoyo, tala niveau ya tika na mafuta emata na mo nde mwana tata mwasi na soki kilokoso te. Ok, merci. Nayeba mwa lisolo. Yo na famille biloko ya babala, yo mona nte otema obali déjà. Proposa, soki aza na nani? Soki aza na nani? Olande partout te, me kofinga ye lokoso te. Proposa Eza bongo, bino bafie Kinshasa bokomi nde. Problème ya te, lokola toya balokoso, ye mpe mobali apoto aza lokoso ya basa Kinshasa. Bagarçon ya poto kosakana na bino. Toyokana na biso kaka te, toyokana na biso kaka. Ngai nde mwa mobali wana poto mo babali na ye awa akita lisu te na Kinshasa. So tozwi ye mwa mobali, tokaneli ye na bandeko ya mwa mwasi, bakaneli ye, baokanela ye, mpo oyo eza mboka ya bakaisalo tie. Totie ata osali 10 ans, oyaka te, me tomona elongi na yo, tolakisa yo. Yo mwa mwasi mpe lokola omoni oza yanke, zela tolakisa yo. Biso mpe baartiste, banani, bato nyonso tu tozosala yoka bavideo boyo. Toza Kinshasa, tokotuma, tokolona kamundele, tokosalela yo mpenza. Omoni mpo tolia bambwa, yo okoma mbwa mikolo, tolia bambwa, yo okoma mbwa mikolo. Ok, merci Karine. Ezalika mwa lisolo nga topartageaki. Ba gros bisous na bino. Gros bisous à toi Vivi. Ba gros bisous na yo Pierrot Balande. Vraiment mwa lisolo ngaka na betenga akina. Mama akei na yo, mais yo loko ozofinga basi bamiyibi, balokoso. Yo nde oza lokoso na bandeko no balokoso, bandoko no balokoso, bato nyonso balokoso. Po souci ya mwana basali, soki abelaki nasala te, pa naseba te, kosala eteya yo. Eteya nde osisango.